God is good. Joyce, God is good, Joyce, God is good, good, Joyce. Yes, Azama, Lamu, Sipi. Balingami, Toza, Lissusuna, Esengu, Akozala, Libosona, Bino, Toza, continue, si j'ai Nabiso sur la prière, Tolobela qui déjà, Natina, Ko Bondela, Ko Senganzambe, Isa, Ko Bondela, Té, Ko Adorenzambe, Isa, Ko Bondela, Té. Ko confesser za ko bon de la té prière et za lisolo et toyeba ki pe na koloba ndenge ni to ki koyo kanzambe na katia prière na lisolo na biso et puis si j'ai oti koleka tolobela ki bosenga na biso nyonso iza kouta na monde invisible et pa ikanimis na biso ko ki ko monate matuna biso ki koyo kati alors pour to ko ko accéder na oyo nzamba kana na yonanga il faut molimo nzambe et sosolisa biso alors tozali ko continuer na sije progressivement na kanisi lelo to kempe ko clôturer sije oyo sur la prière quatre sije déjà wana soko landi yango okoki quand même ko se retrouver na tinana ko bondela lelo to lingempe ko lobela sikoyo na tinana révélation ya nzambe Molimo mosantu kati na biso. Révélation yango iza ndenge nini isalemelaka ndenge nini. Donc ndenge nini nakoki ko sosola mongongo na nzambe ndenge nini nakoki ko comprendre elobeli ya nzambe na bosenga na ngasongolo na likambo na ngasongolo. Alors balingami tango tozali koloba que makambo nyonso nzambe akani pona yonanga iza na monde invisible. Makambo oyo nzamba lingi po na yonanga eza na kat na bonzambe na ye po yonanga toko ka kozwa yango esengeli révélation kaka totanga ki texte wana ya 1 Corinthiens chapitre 2 verset na yango 9 tina 10 toko ki kozongela mais comme il est écrit ce sont des choses que l'œil n'a point vu que l'oreille n'a point entendu et qui ne sont point montés au cœur de l'homme, des choses que Dieu a préparées pour ceux qui l'aiment. Makambonza va préparer pour na yonanga, ezala libala, ezala musala, ezala bana, ezala bikamwa, makambosongolo, bomoto na biso ekokiko, sosola yangote, ekokiko comprendre yangote. Donc ndekonanga. Et Sengeli Nini alors, verset 10 et lobi, Dieu nous les a révélés par l'Esprit. Donc, pour Nanini, et Sengeli Nzamba a révélé Bissou Yango, c'est parce que Bomoto Nabiso est dans l'impossibilité, dans l'incapacité, Yako saisir Bonzambe. Yangoana, vie chrétienne, Ezali Passi, tant que Tozali ko vivre Yango, Nenge Tozako Mona, Nenge Tozako Yoka, Nenge Tozako comprendre. Yangwana ba si j'ai des prières na biso ezanga bumunene tant tozali ko prier makanisi na biso posa na biso ndenge tozo monela ndenge tozo comprendre yango komona okobondela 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 changement za la kana ngote c'est parce que makambo ozali ko loba na nzambe nzambe temu ta solution yango nzambe temu ta lobino yango prière et outa ke pa na nzambe po ezonge pa na nzambe maloba nyonso to koloba na nzambe ezala ka maloba on nzamba so solisi biso ezabo moto na biso te yango na biblie ezali koloba po to comprendre makambo oyo nzamba kani po na ngana yo il faut nzamba na lisongi ya molimo mo santu donc ndeko na nga eza vraiment très très important likambo oyo ya tina ya révélation alors toluka quand même ko yeba révélation yango ezali nini molingami naza na tina ya koluka dictionnaire te pona ko yeba ko expliquer yo likambo yango ya révélation d'une manière pratique révélation ezali kambo nyonso oyo bomoto nanga esunginga te na ko yeba ezali kambo nyonso oyo bomoto nanga esunginga te na ko comprendre alors bomoto eza kosunga biso ndenge nini na ko comprendre miso tozo comprendre tant toza komona
Tozo comprendre tant tozo koyoka. Tozo comprendre tant tozo sentir. Tozo comprendre tant tozo raisonner. Alors, compréhension nyonso. Oyo eza kouta. Na bomoto na biso. Eza na yango révélation ata mukete. Compréhension nyonso. Oyeza kouta na raisonnement na biso. Eza yango te. Molinga me. Po ba sentiment na biso esala. Esengeli nanu nzambe a simba biso mtema. Na kanisi tan mousousu yopo kuki deja ko eksperimente li kambouana. Ezala kana mouman moko. Na se na yo na mtema na kati vrema. Oza koyoka mwa kimia. Na mtema na kati kimia. Me sentiment ya kimia na nzoto ezate. Sentiment ya kimia na mutema ezate. Parce que makambo leki, makambo eza peza mobulu. Me na kati kimia vraiment ezali. Kimia wana eoti na nzambe. Okomona pe mutu mususu na kati mawa esimbiye. Na posa ya kolela. Me sokia meki alela abimisa sentiment ya kolela ezo simbate. Alors mawawana o ezali kozala accompagné na sentiment ya bomoto ezala ka toujours mawa oyo nzamba za kotia kati na biso. Donc molinga mi makambu nyonso eza koyela nga na puasa sans que na raisonner, sans que na sentir, sans que na goûter, sans que na mona, sans que na yoka. C'est ça toza ko benga révélation. Boso soli nyonso oyeza koyela nga na puasa. Boso soli nyonso oyo na kanisa ki kutu te. Boso soli nyonso oyo na tia ki kate. Nyonso oyeza koyela nga na puasa. Nyonso oyeza koyela nga sanke na tia ka. Iza wanande toza ko benga révélation. Bref, balinga mi révélation iza likambo nyonso oyo nzambe aza kosunga nga na comprendre. Likambo nyonso oyo nzambe aza kosunga nga na comprendre. Et révélation wana esengaka na yango esikate. Esengaka yango ngonga te. Parce que na kati ya mutuka nzambe okiko révélenga likambo. Na nzela nzambe okiko révélenga likambo. Nzambe akokiko révélenga likambo tango pe nazo mona. Na moni eloko moko mena kati nanga na yoki nzambe ko interpréter loko wana na lolenge mususu. Na yoki likambo moko mena kati nangai na comprendre loko mususu. Eloko oyo nga na comprendre na mtema nanga eza différent na oyo matoi nangai comprendre tant nazo yoka. Eloko oyo nga na comprendre na kati nanga eza différent na eloko oyo misu nanga eza ko comprendre tant za komona. Yango wana tuzali kobega révélation. Donc yoki kosala na ngonga nyonso na bisika nyonso. Nako ki même koyoka nzembo moko ya mokili. Mais nzamba lobelinga tant na tali koyoka ngo. C'est ça la révélation. Bososoli ona zui wana eza yango wana tuzali kobega révélation. Mwana akoki ne ko lobali kambu azolo banena ngate azako sakana na ye. Mais tango lobili kambu na kati nanga na zibo sosoli moko ya nzambe. C'est ça la révélation. Na nzela nazali kotambula na lupangu kuna bato bazali koloba na bazako swana bazako loba loba. Meta onga nazali koyoka ndenge bazako loba na kati nanga na yoki likambo mususu. Likambo onga na yoki na kati nanga eza vraiment différent na oyo matoi nange yoki na lupango wana. C'est ça oyo tozali kobenga révélation. Mais na likambo ya révélation mingi mingi balingami eyaka vraiment na kati na prière. Parce que na kati na prière eza na balolenge oyo nzambe asosolisaka biso makambo ebele ya bomoi na biso. Et tant tososoli makambo wana na prière tosengeli sikoyo kobanda pe koloba yango. Eza très très important molingami makambo oyo ozali kososola, makambo oyo ozali kokomprendre na lisungi ya nzambe oyeba pe koloba yango. Etango zo loba yango osengeli kondima yango. Etango zali kondima yango osengeli kovivre yango. Sabdi osengeli vraiment o manifeste yango. E batuba mouna ke oui. E loko moko echange na kat na yo. Donc molingami okokite koloba keno nzamba revele yo eloko oyo na kat na yo oyoki yango te. Ba sens na yo ekoki jamais
kopesa yo révélation mon côté. Donc nekonanga nenge ozali ko tambola nenge ozali ko prier makambu nyonso onzamba so solution na bonzambe na ye koma yango quelque part. Il faut comment? Parce que bomoto na biso e bosa na kanoki. Même si vous avez un commenté, vous avez un téléphone, vous avez enregistré ma maluba, vous avez un magnétophone, un téléphone, un lobby, un enregistré parole, vous avez un lobby, vous avez un lobby, vous avez un maluba, vous avez un lobby, vous avez un prière, vous avez un lobby. Même si vous avez un comprendre, vous avez un commenté, mais loba compréhension na yo. Ou enregistrer un téléphone na yo, compréhension on a loba yango, ndengo comprendre ou dire vanda na yo. Mukolo mususu ekoki ko aider yo na dimension na yo ya prière. Donc balingami to sengeli na moment na biso ya prière, na moment na biso ya kobondela maloba o eza ko bima na monoko na biso, eza ko bima sur base ya révélation, sur base ya compréhension nzamba pesi na nga, sur base il y a entendement sika nzambe ayebi na kopesa nanga. Donc yango wana balinga bi tozali koloba na tina na révélation. Donc alors ndenge nzambe a révéla kabiso tokotanga biblia na Ephésiens chapitre na yango 1 to bande mpe na verset 17 hein bongo to kita Ephésiens 1, na verset nango 16, tout dans le verset 16. Apôtre Paul, Azali Kolobanatina, na bande kolabisu à Ephèse. Je ne cesse de rendre grâce pour vous, faisant mention de vous dans mes prières. Donc, tango nzambe aza ko sunga nde konabiso Paul na mabonde li na ye tango azali ukanisa bande ko Ephèse eza na bilongi ya batu o eza kolakisa bango eza na makombo ya batu o eza kolakisa bango e aza kolobaka batu wana na mabonde li na ye pona nini Biblia lobi na verset 17 enfin que le Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ le Père de gloire vous donne un esprit de sagesse et de révélation dans sa connaissance. Naboye binzambe sagesse nzambe est important. Naboye binzambe révélation nzambe est important. Esprit y a révélation. Eza esprit y a mutu oyo azako yoka kanzambe. Eza esprit y a mutu oyo azako monaka makamundenge nzamba zali kososoli saye. Batu ibele ba esprit na bango eza na révélation en zambete. Donc bango bazali ko comprendre makambu na âme na bango na bomoto na bango ndenge bazomona ndenge bakanisa ba yoka mais bana na nzambe nzamba za ko senga yunanga na kati na esprit na biso to ko kaka ko comprendre makambu nzamba zali ko ba na biso. Maintenant verset 18 alobi nini et qu'il illumine les yeux de votre cœur pour que vous sachiez. Savoir et en zambé, eza kouta na misu na biso kongengisama. Alors, misu ya moutema, esengele ngengisama. Et misu ya moutema, Bible ezali kobenga ngope li susu intelligence. Misu ya moutema. Alors, pour nako kempe ko commenter likambo oyo malamu malamu to mekali susu nanu kotanga 2 Corinthiens chapitre na yango 4 verset na yango 3 na 4 Bible lobi nini si notre évangile est voilé il est voilé pour ceux qui périssent pour les incrédules dont le dieu de ces siècles a aveuglé l'intelligence afin qu'ils ne vissent pas briller la splendeur de l'évangile de la gloire de Christ qui est l'image de Dieu. Bible dit Satan azali ko aveugle intelligence. Yango misu ya mutema. Oyo nzamba sengeli kongengisa. Potozwa boyebi.
qu'il illumine les yeux de votre cœur, afin que vous sachiez. Donc, savoir et en zambé, ezakouta na intelligence nabiso, eye engengisama, eza renouvelé. Donc, intelligence renouvelée, ezali misu ya moutema, kofungwama. Maintenant, dans 2 Corinthiens 4, 3, et le dit, si notre évangile est encore voilé, il est voilé pour ceux qui périssent, pour les incrédules. Donc, sangomalamo, ezako yo kanapenza tinate nabatu. Bazo, botikalabiso makambwana, botikalabiso wana, botikalabiso, botikalabiso. Donc, lilobananzambe, epai nabatu ebele, ezolo de la mangue lo kote. Azomo na kutata tinate. Bible lobi. Soki moto azali komona liloba na nzambe pamba, azako sabote yango. Azako mona lingomba pamba, azako sabote yango. Azomo na kosambela pamba, azako sabote yango. C'est parce que Satana azipi misu na ye ya motema. Azako comprendre oyo nzambe azali koloba na ye te. Parce que pour yonanga to comprendre makambo oyo nzambe azako loba na biso, misu na biso ya motema. Et singeli et gengi sama. Tu vois? Donc, makambu, ezali ko salama, nengenini. Tango moli mon nzambe, azako lobana moli monanga, parce que Bible pe zako lobana biso, connaissance na biso singeli ko uta toujours na révélation, donc pa in nzambe. Bible zako lobana biso, le Saint-Esprit témoigne à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Poye baki ozaya nzambe. Poye baki nzamba yebiyo. Ezana bo moto na yote. Nzambe ya sengeli ko sosolisa yo. Moli mona nzambe ya sengeli ko lubanda yo. Tu vois? Donc, compréhension ya bon zambe. Ko sosola makamba bon zambe. E sengeli moli mona nzambe. Afungula misu ya motema. E satana ndenga zo yeba ke non. Pour battre, pour comprendre Nzambe, et singeli misu na bangwa mutema ngengisama, alors ya zipi encore. Parole ya Nzambe ngengisaka, et ya kana lumière. Et tant que lumière wana za ko simba biso, toza komona clair. Ça veut dire tozali kozwa compréhension. C'est pourquoi na matière et que le cas na ndeko bana biso boye. Tant que tozali ko prier, to luka koyoka na mato ya bomotote mais to mona na misu ya kati. Ça veut dire quoi? Misu na biso ya kati eza ko mona makambo oyo nzamba za ko loba ndenge Abakuk azalaki koloba na Abakuk chapitre 2 verset na yango 1 elobi nazako telema na esika nanga nazako veye nazako veye pona mona makambo oyo nzamba za koloba bayoka kama loba mais na bible ba mona kama loba komona malobe lingi koloba nini komona malobe lingi koloba matoi nanga eza koyoka maloba mais motema nanga eza komona maloba tango nga nazali koloba na yo matoi nazoyoka eza koyoka mais na motema na yo ozomona ozomona vina yo ozomona makambu ozomona likamboye ozomona likamboye alors makambu oyo nzamba za koloba na yo eza oyo mato eza koyoka te eza oyo misu eza komona emolimo na nzambe tango azali koloba na biso liloba eyaka na kati na moli na esprit na biso esprit na biso e communiquer na âme na biso na niveau ya intelligence et tango intelligence na biso engengisami et reza yesamisika. Donc, tout ça dans ma coquille, qu'on comprendre. Tout ce qu'on peut écouter à l'Ikambouana, dans Romains, Romains chapitre 12, verset Nango 2. Romains 12, 2, Isaac Lobanine, et le bien abîme boé. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par les renouvellements de l'intelligence, afin que vous sachiez. Afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, ce qui est agréable, ce qui est parfait. Mon lingami,
molimo na nzambe azongengisa miso na biso ya mutema, ça veut dire intelligence na biso ezako koma ya sika. Intelligence ko koma ya sika elingi koloba nazui compréhension ya sika. Na komi komona makambo ndenge nzamba zomona ngo. Na komi koyoka makambo ndenge nzamba zoyoka ngo. Ndenge na lobaki na matea eti ko leka molinga mi. Komona makambo ndenge nzamba zomona eza vraiment différent na komona makambo ndenge muta zomona. Soki tozui liwe ya Lazare. Marthe azomona ndeko na ye akufa kala ya de cela 4 jours bakunda ye akomi kolumba solo. Omoni vision na ye. Menzambe azomona Lazare en bonne santé asi asekwi. Donc ndenge bomoto na biso za komona na ndenge bonzambe za komona eza ya kokokana te. Nzambe azako sosolisa biso Lazare aza en bonne santé asekwi azongi na bomoi me bomoto na biso. Non, Lazare a koufi aza kolumba solo toza kutoyoka yango. Oui, zolo na yo ekoki koyoka aza kolumba solo. Eza vrai. Mais oyo zolo na yo ezako sentir wana. Oyo bomuntu no ezako yeba wana. Eza yango te nzamba za koyeba. Yango wana na ye bisaka toujours na bato boye. Makambo mususu ekoki nango kozala vrai. Mais eza vérité te. Molingami vérité ezalaka compréhension ya bonzambe. Vérité ezalaka vision ya bonzambe. Mais bomoto na biso emonaka makambo o ezali vrai. Ça veut dire o eza raisonnable. Ça veut dire o ezali compréhensible. Tu vois? Et pas ya Marthe, ce qui est raisonnable. Et que Lazare a koufa poli résurrection, pas question. Wana eza bomoto. Wana eza compréhension ya bomoto. Mais epai na nzambe, ce n'est pas ça. Alombi solo, oui. A koufa kala, oui. Mais epai na nzambe, ako c'est quoi? Donc, intelligence na biso. Et sengeli e comprendre makambo na lolenge ya sika. Et le langage sika, o toza ko comprendre, bon moto e koki jamais kondimango. Donc, mon lingami, ezali kambo, oyo yo nanga, to sengeli ko yeba, pe to sengeli ko comprendre. Alors, yo oyo zali ko tungisa mana ba problème na yo. Connaissance ba problème wana e oti wapi. Oyebeli yango ndenge nini. Kaka ndenge nkolo zalaki koloba na Adam na kati ya nani ya jardin d'Eden. Nani apprendre yo kita apri ke ti eni. Ha? Oyebeli yango wapi. O comprendre yango nege nini. Mulingami soki mutu akomi ya masumu. Akabwani na nzambe. Vizu ya bonzambe longwa kakati na ye. Akoma kakomona makambu na lulenge na yabo moto. Yangwana ndeko nanga ba problème o ezali kotungisa yo nani ayebisi yango eza problème nani ayebisi yango keza mikakatano nani est-ce que nzambe muta solution yango to misu na yo est-ce que nzambe muta solution yango to bomoto na yo molinga mi koti kanzela na bomoto na yo te oza ya nzambe ndenge totaki ko partager na Mateo taki koleka nzambe ayebi obongi na libala ayebi obongi na bana ayebi obongi na lupango ayebi obongi na mutuka ayebi menyoso oyo nzambe ayebi na bomo ina yo bomoto na yo ekoki ko comprendre ngote il faut nzambe yemoko nde mutu akoka ko sosolisa yango etango nzambe azali ko sosolisa biso molingami liloba o nzambe azali ko loba na biso eyaka na lumière engengisaka et soki engengisi tomoni makambo na lolenge nzamba za komande lango tomoni makambo clair yango wana mosali na nzambe apotre Paul aza koloba na balingami ya Efese nzambe tata na nkolo Yesu tata na nkembo
angengi sa misu na binu ya motema po boko kakozoa bo sosoli. Donc révélation molingami nzambe afungola ka misu na biso ya motema to komi komona makambo na lolenge ya sika na lolenge ya bonzambe e makambo oyo toza komona na lolenge ya bonzambe soki to meki ko tia yango na bomuntu na biso impossible impossible nde kolanga nkolo Yesu atambuli likolo ya mai ba yekoli ba moni démon elima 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 nkolo Yesu non ezanga Pierre alobi soki za yo loba nanga na yesika yo zali nkolo alobi yaka Pierre ami tuna kite Kiono Jean simbanga nanu soki na dindi si likolo na mai soki na dindi te lachenga na tambula non Pierre a sauté ki na mai a tamboli pe likolo na mai mais tangu vision ya bonzambe elongwa ki epai na ye Pierre a mimoni mutu mutu akiko tambula likolo na mai te batambola kana mabele ne batambola ka likolo ya mai te Somo ezwi Pierre a komiko dinda a gangi nkolo sunganga nkolo ayebaki na kosunga ye donc Pierre ayebaki ke ndenge nkolo alobi na ya donc na kotambola likolo ya mai mais tango azongisi bomoto na ye a komiko dinda molingami nzambe tango alobelaka biso tongengi samaka to yeba kama kamu na lolenge ya sika to comprendre kama kamu na lolenge na ye ya bonzambe et to kwashi donc révélation ezako ye epai na biso na nzela ya bomisu na biso ya mutema ezako ngengisa mana nzambe ezape ko simba mana nzambe ndeko nanga batu nyonso bako kipe ko bongwa mate soki ba moni nkolo Yesu na misu ya bonzambe te ça veut dire soki ba comprendre nkolo Yesu na lisungi ya nzambe te soki ba comprendre liwe nkolo Yesu na lisungi ya nzambe te nkolo Yesu azakolo bana ba yekoli batu bazali kolo bana nga na zakat ozamo kwa ba ye ya ba ya ba sakoli oza Elia oza Jean Baptiste boy na boy ok batu tango bazomo na nkolo Yesu miracle zo sa di ah Eli pia toyo ka sala miracle donc oyo to monika Eli oh ndenga zoloba tango pe toyoka tango Jérémie za koloba mitema batu zo zika Il y a des gens qui ont été en train de Jérémie 4. Donc, Moutou a compris Nakamakambu par rapport à la connaissance que j'ai déjà dans la 4. Makambu Oyo a une connaissance de et puis négocié battre. Makambu Oyo a tiré la commune, a tiré la coyoka, a tiré la corrézonne et puis aussi battre. Alors, langage à Bonzambé et sa bongote. Maintenant, quand on dit, ok. Wana batu baza koloba me bino ba ye koli na pona bino pe bozali koloba nini Pierre atelemi pe alobi e pai batu bazali komona nkolo Yesu mutu moko special même mutu quand même Pierre almonie nzambe alobi uza nzambe nkolo Yesu alobi oui compréhension wana e outi na mutu te Et où tu peux na bon mototé, tata nanga na likolo, muta so solution ango. Ça veut dire, tango nzamba za ko loba na Pierre, Pierre, misu ya muteme fungwami, amoni nkolo Yesu, nzambe. Atako misu ya bon moto, aza ko mona mutu lokola ye, non, misu ya mutema, et moni nkolo Yesu, nzambe. Donc, Alors, mon ankolo Yesu, ndenge nzamba za komonde la ye. Yo pe lokola molingami, osengeli komona bomo ina yo, ndenge nzamba zali komone le yango. Ndenge nzamba sosolisi yo yango. Soki nzamba sosolisi yo bomo ina yo na nte, alors yo pe ko kalifiye bomo ina yo na likambo te. Kosala yango te. Kosala yango te molingami.
lobi na yo soki nzambe asosolisi yo te lobi na yo ko qualifier pe lobi na yo na likambo te non ombula na kozwa musala oui nzambe des fois lobela yo nzambe des fois sosolisa yo mbulo na kobala oui nzambe nde nde konanga nazako yebisa kabiso yango tango nyonso foi euta ke pai na nzambe et foi po euta pai na nzambe il faut to yoka na nzambe nzambe na no aloba yango na balingami na zangana da côté ya bato oyo basi ba misana nzamba ko sala nzamba ko sala nzamba osanini nzamba salaka oyo ya lobi na yo eloko nzamba lobi te ko sala te il faut nzamba loba po sala donc foi ezote pai na biso te oh non na sala biso ya $100 na limi nzambe pesanga $100 pe na zui non non foi ezote pai na biso te foi ezote pai na nzambe et tango biso tozali ko zwa foi toki nzamba lobi na biso. C'est pourquoi Bible zali koloba la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Donc likambo oyo nzamba lobi na nga yango nde na kotiela kondima et ndenge nzamba zali nzambe soka lobi nyonso lobi ezalaka ndenge lobi. Tu vois Bible ezali koloba na biso nini na likambo wana tozo un peu Romain na chapitre nango 4 na verset nini balingami tata tuzi verset 19 elobi j'étais établi père d'un grand nombre de nations il est notre père devant celui auquel il a crié à qui à Dieu nzamba zande nini Dieu qui donne la vie aux morts et qui appelle les choses qui ne sont point comme si elles étaient. Oui, effectivement, biloko wana esa, mais na monde invisible. Esali. Mais si ko azako bienga ngo na monde visible, pe monani. Bisike loko ezate na misu na biso, mais na nzambe loko ezali. Ako bienga ngo siko poya na monde visible. Donc molingami ndenge tozali koyeba na koloba na yo. Et puis to continuer quand même comme on a verset 19 elobinini. Et sans faiblir dans la foi, il ne considéra point que son corps était déjà useux puisqu'il avait près de 100 ans et que Sarah n'était plus en état d'avoir des enfants. Verset 20. Il ne douta point par incrédulité au sujet de la promesse de Dieu, mais il fut fortifié par la foi, donna gloire à Dieu. Verset 21, il y a Romains 4. Eux, ayant la pleine conviction que ce qu'il promet, il peut aussi il peut aussi l'accomplir. Aza pleinement convaincu que Makambo Nzambazo Loba aza na makoki ya kokoki sa encore. C'est pourquoi Nzambe na tire na maloba na ye azo loba boye. Bomo na kambula matange utaka likolo ekiti na se e polisi mabele. Bosi bomona mukolo moko matange za koya e polisi mabele te e songi baloko na likolo. Non. Nzamba lobi ainsi en est-il de ma parole. Ça veut dire soki na lobi ti oyo na lobi e kokisama. Ti oyo na lobi e sala musala na yango. Molinga mi Nkolo auti na gen. Satan azali komeka epi na koloba. Ordonne à cette pierre de devenir du pain et puis au lia pour sa nzala. Nkolo lobini. L'homme ne vivra pas seulement du pain, mais de quoi? Il va vivre de toute parole qui sort. Toute parole qui est écrite, non. Mais toute parole qui sort de la bouche de Dieu. C'est différent. Parole écrite. Na parole oza ko mana monoko nzambe. Parole oza ko mana monoko nzambe, eza parole o nga na za ko yoka na mutima na nga. Tango na zali ko yoka parole écrite na matoi na nga. E parole oza ko mana monoko nzambe, yango nde zali ko ngengisa miso na nga ya mutima. Parole oza ko ta monoko nzambe, yango nde na sengeli ko tia fo na nga likolo na yango. Tu vois? Molinga mi, parole écrite oza ko yoka ngo na matoi na yo. Mais parole, vous avez comme un nom de Nzambe,
ozoka yango na kati na yo. Ende konanga, soki yo, ozako yebela nkolo Yesu. Na maloba ozako yoka na matoi, okotika kana oko bongo na mutema te. Soki yo, ozali koyeba masumu. Na maloba ozoka na matoi, okotika kana oko bongo na mutema te. Osengeli koyeba nkolo Yesu na maloba oyo nzamba zali kongengisa mutema na yo. Moringa ne, soki nzamba ngengisi na mutema na yo, liwe nkolo Yesu na ekulusu, non, okoyina masumu. Yangona ndeko na ngai, révélation ya mulimo mosantu kati na biso, ezali makambo oyo yo, nanga tozali ko comprendre, tozali ko sosola, na lisungi ya bonzambete. Donc ndeko na ngai maloba oyo nazalaki vraiment na bosenga yonanga tokoka ko comprendre yango natina na révélation tolobi révélation eza bososoli nyonso eza boyebi nyonso tozali kozwa na lisungi ya nzambe eleki na miso na biso te eleki na matoi na biso te eleki na makanisi na biso te nzambe aza ko sosulisa yango na poisa. E prière tozali ko sala maloba nyonso ezali kobima na prière na biso esengeli kouta na oyo nzambe azali ko sosulisa biso esengeli kouta na oyo nzambe aza koloba na biso. Donc sujet oyo molingami eza sujet ya suka na tina na prière tokolobela lisusu prière na mikolo mususu me quatre sujet oyo mekola na tiango na na misala et au mec un peu koyé bisabiso bisika oyé simbité na ba commentaire tiaba mituna na yo tozwa ki si jali boso ko senga nzambe eza ko bon de la té si jami balé tué ba ki na koloba cœur ko solo la na ndengini toki ko yo ka nzambe na kati na masolo na biso na ye et si jami sato tué ba ki na koloba bosenga na biso nyonso bosenga na biso nyonso eza na kati eza kouta na monde invisible et si je ya mine OP asuka révélation ya mulimo mosantu ezali nini eza makambo nyonso otozali kosusula na lisungi ya nzambe. Donc nzambe apambola bino balingami pe akoba kosunga bino na ba mega po bo partager ngo pe bandeka mususu. Merci mukolo mususu. God is good. Joyce, God is good, Joyce, God is good, Joyce. Yeso azama alamu, sepela.